Nani azuluji après Fachi Sefali. Après Fachi Sefali. Ferry, n'avant des bons. Anna doit n'avoir la question. Ah, celui fallait la porte petit concert et Sili. Fallait comme un aéroport. Faut faire qu'il y a maille. Donc denga où t'as tourné au Soka Zongi. Ferry fallait maille. Ok. Ferry fallait rapide. Ah mi fallait. Ama mes amis tombés, les amis tombés. Arrêtez la musique. Arrêtez. Katazoba. Big up la famille, Mbote, bonjour de partout, vous nous suivez, Topé Sibino Mbote, Bozana Angola, Bozana Congo, Brazza, Congo, Kinshasa, Bozana Belgique, France, États-Unis, Angola, en Afrique du Sud, de partout vous nous suivez, Mbote Mingi et Komela Bino. Nous sommes Katazoba, la chronique Antello animée et faite par Eagle Woman, la maman des aiglons. Moi, si Bozo Yoka Oyo, Yende Babengake Eagle Woman. On revient avec un nouveau numéro et chaque fois pour nous, c'est un plaisir de partager ce moment-là avec vous. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Après Fachi, c'est Fali. Fali soki a outi poto, a outi tourné à Zongi. Balobi Ferry, fois qu'il n'a pas na aéroport. Nako saote frazo e bookinga mabe. Frazo e bominga mabe. Sikoyo n'habite Geno asola kitoko abukinga na oseka fort après Fachi Sefali et fallait outaka tourner tango azongi na Kinshasa Ferry fois kenda koyamba ye abeta pena tala bato balobaka baza ah, venanga Charlie Ponce, Geno, faut yambage moi trop. Ana maloba fort. Faut yambaga Geno moi trop. Yambaga ye moi trop. Aoloba fort, aoloba bien. Ah, asepeli singa makasi. Asepeli singa vraiment. Malheureusement, awa na tchaka batu micro te. So na zaye ko tcha batu micro, na zaye ko yamba batu nde na yambi, vraiment nde na wo yambe moi trop. Mais awa, yebiga système abo Hollywood katazo bato pofera biso moto pesela biso moto loba et tout ça là en déjà pas mal et donc voilà en tout cas to partager to chaba like to beta lisolo ya émission katazo ba partout to tchana ba statut et osala kito koné lengi benga ya maman papa noko tata mwasi loba katazo ba ebandi lelo mnato loba lelo mnato loba. Balobi après Fachi Sefali 2F oyo ezo défendre mboka na biso na politique toza na président et puis na musique toza na Fali Ipupa oyo asimbi flambeau na minute o mutako boya ngo azati na biso Fali azo beta ba onkaka gauche droite au lali Fali azo ni kaka bakao alors Fali Ipupa vient d'offrir des bourses d'études à plus de 100 élèves. Plus de 100 élèves congolais, déjà, ce qui est une bonne chose. Les études, c'est primordial, d'accord? L'école, c'est l'essentiel pour l'avenir des enfants, pour notre pays aussi. Et Fali Ipupa déjà, après ce qu'il a l'habitude de faire du côté de Goma, à l'est du pays, de la RDC, où il a l'habitude d'aller soutenir les déplacés de guerre et tout, eh bien, il ne s'est pas arrêté là, aujourd'hui. Et c'est maintenant, il est maintenant au point d'offrir des bourses à des élèves. En tout cas, Maboko Makasi, congratulations à l'artiste Fali Ipupa, Yaboye, Suriyete, Nani Osalango. Toloba te, so Fali te Nani Asali Ango na Congo. C'est Léo, Nani, Bina File, Fabrigas, Nani Osala Mambabwe. Artiste à Bova, Nebiso gauche, droite, olali, et pour panel chaos sakanate. Alors, nous sommes en République démocratique du Congo, nous parlons musique. Et dans notre musique, dans Mboka Nabiso Ndenge musique, Nabiso et Tambola, aujourd'hui, moi, je suis fier de vous présenter ces deux artistes pour moi, Papa Wemba et Fali Ipupa, qui ont vraiment poussé plus loin notre musique. D'accord? Bango penande oyo. Ba pousser musique na biso moi loin so musique na biso penze comment moi loin en tout cas toko tanga ya liboso Papa Wemba parce qu'il a évolué avant Fali et na minute c'est Fali Ipupa ba artiste mi balé oyo bazana ba level ya likolo
Alors on peut bien constater, déjà dans les journaux, les pages à journaux, les couvertures, les magazines, déjà, bango comme là, bango maya romela, et Papa Wemba est passé par là. Aujourd'hui, Fally Ipupa est en train de passer par là. Mon côté, na bisayo ils ont tsakave. Oh, ils ont un magazine à pam bate, oh, kingandi, rien. Na bisayo, après Papa Wemba, c'est Fally Ipupa. Future icône, future légende de la musique nabiso. Tozolo ba futur, il l'est déjà. Fally l'est déjà. Aza déjà légende, aza déjà icône. Tozolo ba ka futur po na ba culture nabiso neti ba africain boye mingi tozelaka muto azalate po to tiaye siko na place. Oyoka statue salami, oyoka ba kotisi na livre kingandi, oyoka ba saleli nini oyo après soka azate. Yango ba sala makambo. Donc yango biso tozolo bakaka futur parce que ba légende ya bambiaka pe bazana ba kufite. Alors lobi tango kozala lisusu bango te to yebi déjà nani ya kozala na sima na bango. Après ba Papa Wemba, après ba Kofi, après ba Youssou N'Dour, après ba Salif Keita, après ba Mewe, après ba Magic System, Fally Ipupa mutu azo coloniser Afrique lelo. Tala na ba pays tout africain. Tala côté musique. Tuna na mboka nani musicien na bango wazo dondo epesa na level ya Fally. O remarqué que moi mingi côté Nigeria. So yen Afrique francophone nzimwaka. Et on okuta penaka e fanjo ye moko odondo awana. D'accord. Donc respect na Fally Ipupa na makambo azo sala ezala côté humanitaire, ezala côté musique. Oh muto belle voix. Oh plus grand chanteur de sa génération. Oh ya sala ka banzembo ekotikala etikalelaka wapi nzembo ezokoka kobinisa te na génération nango ekobinisa kan ekotikala wapi nzembo etikalaka déjà il faut banda kobinisa na génération nango neti boye to na génération ya Fally Ipupa tango bobina ba Mayday bobina ba MH tango bozobina ba bloqué eningisi na époque nango yango na nde nzembo etikalaka. Jamais nzembo mo ko tikala batu basepela nango te babina ngote yokana te etikala yotikala wapi bo yotikala na liste na bino bo tika so bo kufi bo tika liste banzembo yotikala kuna me ko tikala pena na mémoire batu ndeto lobaki banzembo yotikala te et puis mikolo tozolo baka ke chef d'œuvre oyo sala ba chef d'œuvre yo yembaka makasi chef d'œuvre sans trophée ni disque eza banzembo bayembela bana. Mikolo tolo baga bongo Abel Bowala ndi makambo amama balobi chef d'œuvre sans disque d'or sans trophée eza banzembo toyembela bana bebe nani abeti yo loba nanga na ya kozongisa ye moko tutani na miranda ku banzembo wana mwana nyoso akola nango ezwaka trophée te ezwaka disque te esomba makate etekama nulle part mais mutu tout ayebi yango mikolo tolo baka bongo chef d'œuvre sans trophée ni disque d'or ya banzembo bayembelaka bana fais dodo mama au travail ezwaka trophée te ezwaka eloko te mais bana tout bakola nango chef d'œuvre sans disque d'or chef d'œuvre sans trophée eza banzembo toyembelaka bana yembelango bana ndaku yembelango madame na litoi bosuka na wana famille na bino mukili yebi yango te bakwadoka mutu bayaka nango na TV ke tala nzembo yo na nzembo lisusu na oyo non nzembo esimbi bayaka nango bongo te nzembo esimbi mutu to ayoka kezo beta esimbi tango tobinaki yo pe bapesa yo tomona bakwado mote bayaki botala nzembo yo botala nzembo eza kitoko fort te tobina imbala moko tango waze kwa betaka fimbu soko sakani fimbu tobina imbala moko tozelaki te bakwado mo baya botala nzembo yo eza kitoko en tout cas monstre sali nzembo moko boye komo nango fimbu te wana boko motindika makambo wana boko mo forcer makambo bakwado bakomaka so na TV tela nzembo yo nzembo wana penza ozisu na nzembo bino moka boyoka yango bino moka boyoka yango tala oye eloko esimbaka esambaka te tobinaka toyoka eza te bakwado baya na TV bando tanga tala nzembo yo to moni ekomi bongo ekomi ya koforce
Et boyo kango bino mona ba parler. D'accord. Alors, concurrence na musique, il faut quand même mesurer, d'accord? Yo gola mukaka na tongo to lobinga concurrent nga Fally Ipupa. Siko total a Fally Ipupa ngo boy. 4 millions d'abonnés na YouTube, 2 millions d'abonnés na Instagram. Yo pendant ce temps 1 million d'abonnés na YouTube na neko komate. 1 million na Instagram ozo bundana nango. Concurrence na musique, il faut mesurer. So moni ko tika la sima moi trop luka mutu mususu déjà. Concurrence pe et si la ranango te na minute ko renoncer pe o changer na o concurrent. O luki no ta manda chante na ewana. Ils en ont trop tard te na minute ko changer na o pe mandoki. Kande mindele ba changer ton fusil d'épaule. O changer no pe concurrent. O luki no manda chante ba fabrigas pe bazoya wata pe za na ewana wata kutu dispo ya tongo. Oko changer nos concurrents parce que car réseau qui est makasi moulai. Ba kwado ba ya oloba mais artiste abofan pe batia na magazine, fallait aller kaka na ba nombre. Fallait aller kaka ndi na ba nombre. Oye pe batia na magazine, fallait siko na ba magazine ebele. Fallait aller kaka na nombre. Azwa trophée mais fallait aller kaka na nombre. Fallait na ba trophée. Oh, akenda robeta na poto fallait les kaka na ba nombre basa. Donc il fallait les kaka na ba nombre. Concurrence siko ou eleki na ba nombre to lingango souté. Il faut beau changer concurrent. Il faut beau changer concurrent. Donc désormais artiste à Bovan changer concurrent. Parce que c'est pas normal. Ba chiffre na ba nombre zo lekebele fallait les kaka na ba nombre. Oh, yé personne na ba abonné ba leki ka na nombre. Oh, et puis batia na magazine ba oleko kana nombre. En tout cas, biso pena na boalo de TV katazoba to pena décision, il faut to changer ses faire et concurrent. Asa suna taille falité, c'est fini. La 2006, 2007, 2008, c'était encore bien. Mais là pena à partir il y a 2000 combien? À partir de 2017, tisiko et carré comme moulai makasi. Il faut tout changer. C'est moi l'emballé ou un concurrent. Ah, sous na poids falité. Il faut changer concurrent. Déjà, bazala ba concurrent direct. À ça là on a makasi pour exister. Mais même ça, il faut qu'à changer. Et watazawana, moi je pense que batutu y internet tout ça la analyse ya musique, c'est le moment où bandasiko ko tia faire na wata parce qu'il n'a fallu les aussi mbasouté. Comment muninga ko tika au kilomètre moulai boy. Oh, et simbate donc c'est le moment batutu basala ka analyse na YouTube kanga bandeko tu ya chronique Fere wata Fally botiki eka na likolo na yewana Inos Binagez, d'accord, Fabregas na Robinho Bina Filena David Beckham. Vous comprenez? Fere faut changer concurrent. Aza sunata ya falite comme musika mingi non c'est pas normal et comme musika mingi ba kwado na ye ba moni artiste mondial nzoka bazoye bate mondial wana baloba ngona catégorie ya musique so ba classé na musique du monde, c'est-à-dire musique o basali batie bino dans un mélange, c'est-à-dire on ne sait pas vous catégoriser ba mélanger bino ba boaki bino ba komika musique du monde. Des catégories ba pesa on a poto. Ça n'a rien à voir na mondial na international. Kozanga goye ba liwa ndambu. Te na moni ya liwa mobimba. C'est comment liwa mobimba. To kana nous gêne au moins ndambu comme ça tozonga lisusu. Na lelie mabe. Faut ba yambage moi trop. Fais yambaye. OK. Fais Fally rapida. Ah mi Fally. Fais les photos protégées. Makasi, la belle voix na yewana, pour ça Fally à lobby hein. Fallait comme ça pour tout conseil ou match. Fally a commis ça concert local la match. Voilà un deuxième magazine Rolling Stone qui vient écrire sur Fally Ipupa. En tout cas, moi déjà en voyant ceci, je vois très bien que l'artiste est en train de planifier déjà son chemin pour le Stade de France. Figurer dans des magazines de marque et avoir des articles là-bas. En tout cas, il a déjà une façon de faire sa publicité, sa promotion pour le Stade de France. Bonjour Ango. Tela.
Balobi photo protéger artiste à Bovan pour ça fali à lobby. Neso geno na olele mabe. A solo là. A lo ba bien. Fait que photo protéger pour ça fali à lobby. Voilà, après Papa Wemba, c'est fallu il poupe en termes de notoriété, en termes il y a un nombre des fois parce que tu vois artiste belé ba comment bango na ba journaux, ba magazine, ba tchab bango pe na ba couverture ya magazine, mais si tu vas du côté de Fali, tu vas remarquer que moi nombre des fois ndé les kaka. Et Fali les kaba on kana ba nombre des fois. On nga nazwa trophée Apa Award, nazwa trophée Apa Award na kena Apa Award na Amérique na bendi trophée mibali. Fali les kaka na nombre. Distance ya bien na Fali zaka na nombre des fois. Tokos 2 bientôt disque d'or comme nango mibali. Pendant ce temps, kabase les disques d'or ezananu ndoto ba golo bazo lota nanu. Bazo lota, bazo sala ba programme, bazo sala nango ba projet. Fali Ipupa déjà est en voie. Voilà, il est en voie déjà. Il est en voie ya ko zwango. Il est en voie ya ko zwango déjà. Mibali nango. Tu vois le genre. Donc ya kosamba ezate ya tembe kutu ezate soki tembe mabolongo ti okitaka na se. So tembe mabolongo ekitaka na se makamba tembe mingi ekitaka mabolongo na se loka tembe. Donc fali mingi retenez que aleka bango kaka na ba nombre. Alors toute la vidéo oyo vous sentir pena que poso pembe a bomanzoto na 207. Yaya. Tant fallait azobinisa ba race mosusu folklore. C'est-à-dire que la musique folklorique ya ba na mongo mbunda pena oya ba lokele mbunda pena oya ba côté na biso pena wana. Donc fallait aniati pena mbunda boy na René Soso Pembe featuring ya Nyama 207. Mbunda pena mundele poso Pembe azobina 207. Asko to longo na dimension a rumba. Tango Marius Munga solo laki makamba ba dimension Fali Ipupa ba 3 dimensions awa ba to ba beta ki ngone tikaka kara. Mais regardez maintenant to comme mona ke Fali comme kota na ba dimension mususu. C'est qu'il y a ba dimension ebele. Awa sko to longo na rumba ondombolo o rumba. So to bin ndombolo ba ke aba tutu kaluchi ba binisa déjà mukili ndombolo, d'accord. So to na rumba ba papa tabulei déjà na ba papa wemba ba binisa ka mukili rumba. Fali si kwazo binisa mukili folklore ya mboka nae. Ana mongo. Tala koza ana mongo de lengi banda lotilo bie. Eka bena benanga loya kaloya. Lota gana. Bolangala wajende achaki kolo uo. Oh desa setite o logo nanga mogo. Ne bisayo logo la 207 eza na temps. On dirait fona nyata solo moko ya 207. Toki nango benanga loya kaloya. Lota gana. Bolangala wajende achaki kolo uo. Ne bisayo. Oh, ne c'est la force. Ya culture. Mukongo comme yemba, mbonda ba mongo. So moni mukongo pena mukongo. Akoti pena na mbonda na mongo. Pour le succès à 207. C'est que tout le monde est sur les traces de Fali Ipupa. Et le bidango jeune na biso wana to protéger artiste à Bovan parce qu'elle a Fali à lobby. Au vanda awa otikala ko beta musique folklorique ya ba na mongo te. 207 betami boyeli biso 206 na René Libata Mwindo ata bino moko oyebi na musique congolaise ba valeur baza batu mususu oto pesa ba valeur ya monde ba pena ba valeur te. Puisqu'on parle de Papa Wemba, puisqu'il s'agit de Papa Wemba et de Fali Ipupa ce soir, lelo na fandi na bande yoka Papa Wemba parce que ngala zaka ba jour na ngamo so na lamuki ka boy o mona kanisi musique moya kala na bande yoka ngo ka boy na zala ba esprit na ngamo bo mikolo na so molimo wana esenga musique ya kala mikolo na so musique esenga so molimo na nge esenga banzembo ba vie ya kala banzembo ba vie so mikolo na esenga banzembo bana basi na yoka ka bana basi donc lelo na yoki Papa Wemba na nzembo ya Che Chanta
titre nango yango wana chez Chanta ba bayebite babetaka chez Chanta le roi Chantal ko bakati Chanta papa yemba nzimbo wana yanga na yo kinoliwa oh Chantal yanga na yo kinoliwa Chantal motoki na yo bateka basala kamalasi ozali sans tache lokola jaune d'œuf nzimbo wana oyebike nzembo banda na normal rumba pinza yanga na yo kinoliwa oyebi mokolo tolekaki epa ya Ali Jabiri demarche na yo esalaki embouteillage na nzela gouvernement ezalaki sezi na likambo yango balobaki okomata kaka na voiture à vitre fumée comprendre eyembi nango normal sikoyo ntango nzembo esilaka ekomi sikoyo bakota suka wana ebike bakota mbunda ya bangala wana nayebisa yo oka pena sikoyo atala ko arécupérer pena masolo na rumba arécupérer pena masolo ye ajokisa joka ojoki te 5 o 10 na nzembo wana chez Chanta bakota suka boyoka ngo bien nayebisa yo me tala bapapa wemba bazaki ba artiste solo nga le temps balbaka offéré sur les pas de papa wemba eloti c'est Fally parce que papa wemba bazaki mutetela batetela na batetela pe baza bana mongo voilà bana mongo ozomona ça dit que un artiste vrai un moment culture na ye ekozango kota na ba œuvre na été mais vous allez remarquer chez l'autre là azaka soki mukongo soki muyandi soki nani totikala omonango na banzembo te même si ayembango abeta pena accent nango te et puis impacta te ndenge Fally aza ko impacter monde na caché na ya kiana mongo voyez un peu ça dit que lelo tolongo na niveau ya ndombolo tolongo na niveau ya rumba Fally akomi ko impacter ba race mosusu même na mbunda na tribu na ya kiana mongo tu vois un peu ça dit que kolongo la mbunda na mongo ya ba mongo ko komisango international c'est Fally qui l'a fait. On dira peut-être na papa wemba na nzembo wana ya Chantal bo nzembo wana so comme pena kota suko so sentir pena mbunda bangala pene koti ajokisa joka ojokite ne biso me itala kozala na mongo ya elengi bandalo otilo bien. Donc voilà, papa wemba tant qu'un bon mutete là batetela na ba mongo bazaka ba noko to benga na ba noko donc asaka na kata tribu, tu vois, ça peut pas manquer, ça peut pas manquer. Siko yu mukongo oyo komela biso wana mongo ya héros dikola 207 to comprendre te ozalaka nde na identité te omoni mutu soko ozanga identité surtout na art eza pas pour impacter. C'est l'identité qui impacte. Si tu n'as pas d'identité dans le domaine artistique, eza pas pour impacter. Remarquez même ba humoriste même ba comédien, ils arrivent à impacter tant bazalaka na identité. Ebi ke moko loba lokwa kizengi moko asalaka mingi mutalo lendo ndenge fe na biso monderi ya banda ko sala ba pululu basala ba kizengi. Ça dit que une identité na art est fixe à mutu, tu vois, identité fixe à mutu. Ebi ke ba comédien musu bazaka mangala mabe lobi ka ba katelo lingala eza identité. Donc on arrive à se démarquer dans l'art kaka soko créer identité na yo. Alors Fally Ipupa ayant compris cela, Fally Ipupa a une identité. So tel Fally Ipupa lelo musique azo beta. So ka beti rumba ta 10, a beti ba so ki ba tokos na ye ata 20. Au moins on a zonga toujours na mbonda bangala. Debi succès loko e sala. 100 et quelques millions de vues. Au fera au tikala ko zoate ti carrière aussi la bientôt. Carrière aussi la nango bientôt. Et loko oyo oka Fally ayembela biso bien rafia pena boy. Yangoyo mbondango yangoyo tango ya koloba yangoyo eloko eleki diama elokoyo esomba bamituka elokoyo potobe mikilo bene elokwango eloko yango nini emiziki loko yango nini nalelobi tala naibisa yo. Quand tu fais quelque chose où ils ont identité ça na makila na yo, ça prend beaucoup plus, ça prend mieux.
remarquez succès o eloko o esala na nombre de vues esali et l'équipe Nzembo ya fali même na ya barumba même na ba featuring et l'équipe Nzembo fali même ya ba featuring eloko yo parce que c'est dans son sang, il fait un truc qui est dans son sang. Ana mongo ya makila pena ifa pekato pena ya kati ezwaka mingi tolongo na eloko oyo tokomi na 207 tala folie so miso ekeka likolo liboko eninga na kabwe c'est fini mondial tiko yo mokongo ya kobetela biso 206 okomeli biso ana mongo ya héros kozanga ka identité bozo ya ko défendre artiste défense et sécurité artiste azanga identité azalaka na identité te chauve-souris. Tantôt à l'andi fali, tantôt à commis Pépé Calé, tantôt à commis Nani. Crée-toi une identité. Fali n'a pas eu besoin yembe la biso neti ba vieux. Fali a saïli biso ga ki ana mongo mena ki. D'accord? Ana mongo soko na ki fali. Tani, faut dire au moins la bina que jeune mobo ya boga ya spepe na pembe mais ala teli o rafia ya. O comment? Donc jeune mo pena boy swag banini pena kata pena coiffe bien chilling tout ça mena rafia. Do ayeli biso mena ki bonko comme mena ki fali. Crée-toi une identité monsieur l'artiste. Oli landaka moninga kaboy. Nga franchement biluka landaka fali o nge komo baisinga mabe. Non, je commence à en avoir marre mais à un niveau na mon ango za sous clarté et comme on dirait mutasili mayele. Et comme on dirait, n'habite. Système on est landaka fali wana. Nazoye batenga mna komi oyoka on dirait moni kinine so meli bina kinine na mungongo boy. Na komi oyoka on mabe moko boy parce que à l'heure où on est, eza sous na sens té. Les gars, à l'heure où on est, eza na sens té ko landaka fali ndenge wana. Ya na sens té. Na nombre d'années carrière, ya carrière au artiste ya sali na âge a komi nango. Et ça, il faut que pesa biso ba biloko moko boye o batu bazozela. Yo koma ko landaka fali on dirait bébé na sima yaya na ye. Et ça na sens te. Moi ça commence à me saouler parce que ils ont na sens te à l'heure où on est na musique na biso yo komi ko landaka na ofali. Bazala kiawa on orchestre boye orchestre fali la binga na sali groupe d'accompagnement. Bango balbe batikel na format ya orchestre. Mais remarquez l'orchestre na bango. Isa ka combo orchestre na ba comment ko fonctionne wa groupe d'accompagnement. Au moins leader a yebani makasi ba musicien ba yebaniti. Depuis un certain moment ba musicien ba danseuse ba reni a souté. So bo continue école ya falite to lo ba école nini. Parce que biso yeba ki yawa ba musicien ba yebanaka. Idéologie wenge za leader azame batutu baza na podium basimba micro moko na moko ayebani moko na moko na succès moko na moko soka leki basele wana bazaki animateur ka mais soka leki public mobulu bill soka leki mobulu ye moko faire era zaye pa wera soka leki boy danger wera ye moko soka leki liwa leo na ba mise na bango omona ngote kombo etika orchestre mais bo continue na idéologie ya groupe d'accompagnement siko wana soka za influence ya falite na ebité ozo mon artiste mobimba sala ke loko na nte ozo uta na katini na mutema na ye ya sala makam kaka o ba fanatique ba lobi mais poésie ozo mona te fali kuna sali boyo pe salati mais poésie mona te fali sali 207 za na succès yo pe lukana ni wana bienvenue bo sala pe lo moko netika bongo ya koma otambola nika mitika na ina maboka ba fan musicien o mitika na maboka ba fan mais ba o malmené yo nde ba koma o malmené. So fallait salika eloko ba yepwezi omona kuna te ya yo pesa la biso lo mo ya bongo de bozaka na posa bozana bino ba fan ya fali mais lokola kaka bolinga ga yete bomona siko ke faire face la bino makamba fali po bo sepela bozala ga ba fanatique fali directement papa wemba en tant que un bon wana mongo un bon motetela ayembela biso nzembo moko boye na kitetela ala kena kono aye nzembo yembaka ten aketage ke omoka anenenenenena iya on sentir que à un certain moment ba artiste bazonga ka na tribune na bango azonga ka na tribune ai mais moi na mai wana ya bova to yebaka te tribune yo eza okomi na osu ana mongo na ebite ebi fika komini ana mongo ko
Moi, j'ai fait un constat, n'habite si je me suis trompé. Non, l'orchestre a fallu. Ce qui crie à Kikongo, tout le monde qui Congo, c'est que animateur. Mais ce qui pena mbunda ba mongo, c'est que yé mogonde en tête. Vous comprenez? Et le quoi n'a payé, il a style naé. Ça fait du bien. Ce qui moutaye bena ki Congo kuna, c'est que animateur. Ce qui est likambo pena ya na mongo boy, fali mogonde abimelango les devant. Olin kotika na identité na yote kolandaka fali. Osala nzembo moko awa, oyemba mwa ki Congo na kati. Ebimisa ki yo identité. Oh yemba nzemba wanini na clip wana pe kopia ka fali. Bachai ba poudre na suki ya bimalo wa mubange. Kandenge fali asala ka clip moko abachaka ye mubange, batie suki ba komisi koko na clip. Akopia ka fali. Mais loko mona oka bien nzembo wana po abimisa identité na ya ba Congo. Pato yembaka waluta lulula ya sala kele kwa vutwale moyo ameni kele dila bapa sitwa yindula luzingulwa me uzuba kwa mweneni kaidelanda konsei dinagra peka kadilelu inangai kwa kuina lelwe kwe kulandile trotare wowo kwe kulandile trotare didie kokatanga bolingo boete atalelo basuka moya tikela ka famille ya kordenga na lobelo ne fils que je t'aime omoni nzembo wana bimisaka mna mo identité ne ya kiba Congo il fallait si quoi continuer so osalika système que chaque rumba faut le moi qui Congo kotaka wana tant qu'un bon mu Congo ça peut te faire une identité mais romona ya osala bongote a osé fallait ça la décence était cartonné pour y payer osala René soso mwindo nae ça va pas les gars. Ça va pas. Comment tu n'arrives pas à garder une identité? Ma belle Elise abetaka mbunda ya bangala yango asalaka succès. Bauta na mboka oke yankuna ngumao ezala banani oyo bauta na mboka o. Comprendre? C'est qu'on dise ma belle Elise biso to salaka bango ba yibaka. Tu comprends? Azembela biso itokia sala ba makambe bele. Ça dit que quand on arrive à trouver son identité, même tout le monde dans makamba art, dans makamba musique, même dans la vie normale, lorsque tu arrives à trouver ton identité et au salayo, si tu t'attends encore sur ton identité, aux oebate, nanani, nini, ça trouble. Et puis yomo ozanga position. Mais une fois que tu arrives à trouver ton identité, ou s'affirmer et ça l'est bien. Voilà. Arrêtez la musique. Arrêtez quoi?